Na ba jeune garçon mpe bambuta mutu ntango akolaka kolia ekoma nini emataka makasi. Mbuta mutu so akoli mingi kolia diminue, me banani badunda mingi? Ba jeune garçon. Yango na ba jeune mingi bazali awa na 5 10 boule atondi te, ba boule mpe ya mike te, ya minene. Mais vieux bokotiele mwa fufu, alongoli kaka katika mwa demi boule, ah, nasi natondi, madame longola pesa bana. Bokalikile ba jeune garçon baza combien? Na bamama mosusu babetaka fufu ya ndenge ya kosala te, yango na bango babetaka kaka na nsima porte ya cuisine, mosuka na libanda wana atie mwa ebonga. Surtout bamama, ebonga eleyesaka bango makasi. Sasa atandi ebonga, fufu baliaka boye te. Na bato oyo ya mosomi baliaka mwa fufu, akatika mwa boye, me bango mwa boye, mwa boye. Me ntango azobomba nyonso awa, me nde ezokende, c'est terrible. Ti frère akotinda mama Georgette, pesa mwa mai. Ah, yo mpe yango wana balinga mama bolinga kolia table moko na bafrère te.